Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu Ozali Nzambe nangai Ozali Alleluia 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 Ozali Nzambe nangai Alleluia Ozali Nzambe nangai Ozali Nzambe nangai Ozali Nzambe nangai Ozali Alleluia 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 Ozali Nzambe nangai Alleluia Ozali Nzambe nangai Ozali Nzambe nangai Ozali Nzambe nangai Ozali papa ngai nakumisi yo Emmanuel ngai napamboli yo Elinzeza natondi yo David Ozali Nzambe nangai ngai nakumisi yo Emmanuel ngai napamboli yo Elinzeza natondi yo David Ozali Nzambe nangai Alleluia Ozali Nzambe nangai Ozali Nzambe nangai Ozali Nzambe nangai Ozali Alleluia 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 Ozali Nzambe nangai Alleluia Ozali Nzambe nangai Ozali Nzambe nangai Ozali Nzambe nangai Ozali Nzambe nangai Kembo na Yesu. Amen, amen. Merci beaucoup, maman Loembo Kitoko. Na évité ce qui papa azali prêt. Alors, papa Nabiso, yonde mutozo tangisa biso likambo na amour oyo ezali source ya puissance na kati na Congo. Yombe olakisi biso ke la kwa ezali le lieu ya manifestation ya amour ya Nzambe. Papa, toningi totonda yo lisusu na pokwa lelo. Tosengi yo na respect nyonso tu papa. Yaka kolesa bana no tozana nzala. Le pain de vie. Lipa ya bomoi po tozana na bomoi ya seko. Amen. Na pesio malwa papa. Alléluia. Alléluia. Kembo na Yesu. Kembo na Ozana. Kembo ozali Nzambe. Merci, révérend pasteur Mafuta. Mafuta ezali mafuta. Mafuta ezali mapamboli. Mafuta ezali ko mafuta. Soki mutazana mafuta te na nzoto, ça ne va pas. Soki mutaza trop sec, ça ne va pas. Ma eza elembo ya liboso ndenge Nzambe alobi. Gloire eza elembo ya liboso na mokili. Mafuta ezolakisa biso pe mapamboli ya munene na histoire oyo événement ekomi histoire événement oyo elekaki lobi na papa Elinzeza. J'aime beaucoup parler papa Elinzeza. Pourquoi? C'est un titre de simplicité, un titre de responsabilité, un titre de valeur. Parce que okoki kozala prophète, mais ndako na yo bazo benga yo kaka papa. Na bato ba yebeli ba benga yo kaka papa. Donc eza titre moko ta mususu na bato pe baza ba papa ya ba famille ba mona ngweza ekokite mais papa eza mutuya. Papa na biso ya liboso azali Jésus-Christ de Nazareth. Mais Jésus-Christ na yaki na mabele aye mwana. Parce que bon Nzambe eza ndenge wana.
Le Père est plus grand que moi. Il y a un place qui est Nzambe et trouble kabatu mingi position. Yemoga lobi je suis la vie. À lobi de sous entrer au Père, il faut passer par moi. Donc, à ce que dans le cercle, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. À ce que Nzambe na place na ye. À ce que Michape Mwana na place ya Mwana. À ce que Molimo Santo na place ya Molimo Santo. Mais moto ya kiti lelo. Moto ya kiti lelo azali mwinda ya royaume. Azali mwinda na ndako ya Nzambe. Papa nanga lobi alakisi nga alobi omoni pigeon oyo yende nga na lobelaka soki ya yepai na yo te yoko yoka ngai te yoko yoka ngai te pe koyeba ngai te alakisi nga pigeon colombe yende na tindaka colombe wana azolakisa wana eza papa Elinzeza. Colombe wana azali plusieurs fonctionnalités. Ako yepai na nga, ako yepai na yo, ako tambola na mokili. Yende oyo Nzambe asaleli mokili mobimba, qu'on appelle la puissance de Dieu. Yemoko aza le Père, yemoko aza Mwana, yemoko aza Colombe, l'Esprit Saint. Avant na bana kosambela nanu. Donc na bon Nzambe misato eza na ba catégories différentes. Eza na ba fonctionnalités différentes. Okomona tango tozolo ba Yesu azalaki na croix. Mais comment on a deux personnes ba crucifié qui deux personnes. Oh, comment deux personnes ba yako sala nini na peuple de le Seigneur. Mais or que les deux personnes ont accompli la divinité de Alpha et l'Oméga. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Ils ont parlé n'importe quoi. Et comment la Bible? Mais qui leur avait parlé? Nana loba ke Nzambe mutaloba ka. Mais la réalité est que ça la make mutumo azaki muyibi bakenda ko chakuna. Mais c'était pas ça. Et pas Nzamba za azana mwana azana le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit aza la lampe de l'éternité. Yamona baso benganga le prophète de l'éternité. C'est ça la raison. La lampe de l'éternité. Ezo lobela biso ye aza de lisuka. Yamona lobi ozana yo mutu te, bazo mona yo mutu, mais tu n'es pas un homme. Na opesa bino sangwele kaki avant-hier po lobi na silisa kino sotote. Mais na opesa bino kandambo. Nazogi na papa na ngai. Au nom de Jésus-Christ, Seigneur Père de gloire, nous t'implorons toujours tes bontés exceptionnelles, éternelles, tes bontés qui sont devant nous, à nous pour nous. Nous t'implorons cette victoire de la grâce de Dieu, le Créateur de cieux sur toute la terre de vivants. Cette grâce est infinie. Cette grâce est éternelle. Seigneur Père de la gloire, l'heure est venue, car ton nom se manifeste. Ta présence divine se manifeste. Ta gloire, tes gloires, toutes tes gloires se manifestent aujourd'hui à la grandeur de la puissance et de la croix suprême de la vérité. Le tendue de la croix élevée est venu briser le monde, est venu changer la forme du monde par son compas dans sa main. Cette exhibition nous montre la présence de la divinité, d'où nous sommes venus. D'où nous sommes venus
Tous nous sommes venus par la fondation de la croix. Dieu a dit, je créais l'homme, pas par ma volonté, mais à toute ma forme. Par ma forme pour bien parler. J'ai créé l'homme, pas par ma volonté, mais par ma forme. La Bible écrit par mon image, ressemblance. Mais la vérité continue toujours à se manifester. L'interprétation de la parole a causé des dégâts dans la parole de la divinité. Les interprétations de différents langages pour bien parler. Mais mon Dieu ne changera jamais, restera le même qui est notre Père de source. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Que ton nom soit glorifié, Seigneur. Que ta volonté soit faite à ce moment comme ça a été au ciel, car tu es venu avec cette volonté sur la terre des vivants. La volonté qui a suggesté la grandeur de ta divinité avant que nous soyons issus sur la terre des vivants. Que ta volonté soit bénie aujourd'hui par le règne parfait de sa majesté, Jésus-Christ, Emmanuel, Emmanuel, Dieu vivant, en nous, pour nous, de nous. Merci Seigneur, tu es venu changer beaucoup de choses. Et tu es venu mettre toutes les choses nouvelles au nom de Jésus-Christ. Toutes les choses Yassika au nom de Jésus-Christ, afin que ton nom soit déployé, exploré, afin que ta présence divine par ton Fils, comme ça nous indique par l'Ésaïe 45, verset 14. La vérité demeure que la vérité. Nous trouverons la vérité et la vérité nous affranchira. L'heure de la vérité est venue. Le moment du royaume est venu maintenant. Seigneur, ta position est avec nous aujourd'hui. Je suis venu sur Emmanuel de planter une autorité, la présence de l'éternité, sur la terre de vivants, car il n'y a que toi. Tout ce que le peuple t'a demandé, ton plan a été avant qu'il te demande. Ton plan a été assis sur son trône de sa majesté, Emmanuel, Dieu vivant. Ton plan a été, et toutes les demandes ont été manifestées par ta gloire. Que bon Jésus. Nous sommes sauvés par la croix, car tout est venu par la croix, par l'autorité de la croix, au nom de Jésus-Christ. Par la puissance de la croix, par l'autorité de la croix, l'autorité suprême de la croix. Moto azali kuruze, Yesu paza kuruze, ya monene ayeko kota na moto, ayeko fanda na kati ya moto, na makila na ye ya sanctification, par la puissance de la divinité de Alpha et Omega, l'Esprit de Dieu, en nous, Emmanuel, Dieu vivant, en nous. Et l'homme est devenu la maison de Dieu, car Dieu est venu s'asseoir dans sa maison qu'il a créée depuis le commencement. C'est pour cela que toute personne est née humaine possède la croix de Jésus-Christ dans son sang. Au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur. Nous te disons bravo. Bravo papa. Bravo. Bravo Olongi et Tumba. Olonga yango depuis au kanisaki. Depuis au monisa makina mokili. Aussi Olonga. Ozali molongi yango na bengaka yo moko kisami.
alpha et l'omega. Bana na yo pe bakokisami. Po okomi moko na bana na yo. Bana na yo bakomi na kati na yo. Epa yo zali ozotambola na bango. Ndengo tambola na mona na yo Eli Eli. Osimbie na loboko ozotambusa ye mokili mobimba. Ndenge lelo o tondisi bana na yo na kati na yo. Qui dira qu'il ne pas le sang de Dieu Jésus-Christ pour les Nekongo? Na kombo na Yesu. To belele. Amen. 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 Amen, papa. Alléluia. Kembo na papa na biso. Nous allons beaucoup prier au nom de Jésus-Christ. Beaucoup. Parce que Dieu a dit quoi? Ce qui Nzambe alobi na prophétie na ye. Alobi, le Congo, c'est une nation de Jésus-Christ. Alobi, le Congo, c'est une nation de prière. Alléluia. Mingi bazola la pungi. Bolanda mutu wana te, ne faut pas le suivre. Bolanda yete. Mais yenda zo bimisa ba secret oyo na mboka na bango ba éviter. Quand Dieu dit le Congo est la nation de Jésus, qui veut dire le Congo la nation de Dieu, sélecté depuis le commencement. Tant Nzamba mimoni samaki, asa pona ki ne Congo, eza mboka na ye privé. Est-ce que yo ne langana yo ko ozala na oya yo oponite? Na bilamba na yo ko pona oyo lingaka mingi te? Est-ce que yo koko sala exceptionnel na makambo na yo te? Hein? Koko sala choix te? Nani akoko loba ke ye na vie na ya sala ka choix te? Atombola musapi. Nani akoloba ke na vie na ye asala jamais choix? Nani akoloba? Nani akoloba asala ka choix te? Donc choix elingi koloba kolinga. Yo kono kolinga kaka bilingela okono kobala mobali oyo yebiete olingi kaka tika na linga kaka ni faut la choix elingo loba nini choix elingo loba nini fotala oyo kolinga fotala oyo kopona fotala esika yo kofanda fotala biloko nini yo kolia baso teka biloko salite oyo zo bima ba tufina banzinzi bazawana yesali kaka choix na ye kozala wapi? Choix na ye kozala esika ya Nzambe, esika motema na yo elingi. Choix na yo ekozala esika yo motema na yo sepeli. C'est ça le Congo. Choix ya Nzambe ezali esika Nzambe a sepeli. Mais Nzambe a préparé que choix na ye bien avant. L'air nga nazo sala ba génération mingi ba ebité. Là, nous sommes à l'Intercontinental Hotel na Kenya. Bangagé nga na âge à 21 ans. Na l'Erwana, un Zaïre ezalaki $2. Tazo ebisabi na solo. Soki toza ko comprendre liloba. Banzoto toza na ngo lelo ezaya nani? Nzambe. Mais pona ekoma boye. Banani ba komisa ngo boye. Vous faites la micro. Eza banzoto ya nani? Banani basali ke banzoto na bise koma ya kopola. Qui? Est-ce que vous avez kolobate? Une question très simple. na silipo bilamba na ye pa ya tiaka eza lisusu te. Akoki kochange te soki ofongoli porte te. Moto ya fongolaka porte ye nda za victime ya likambo. Répondre banzoto eza ya nani? Banzoto eza ya nani? Est-ce que bozoko
Papa. Loba papa Alex. Loba. Banzoto to la tete ya banani. Ya bato, ya biso bato. Ewuti wapi? Ewuti na bato nini? Banzoto po ekoma ya mabeboye. Na mitema ya mabanga. Eza ya banani bakomisi biso boye. Une question très simple. Allô, papa. Maman, oui, néné. Et ça, va vigneron. Ba vigneron ba yesima. Ba vigneron ba yokokuta déjà banzote beba. Ba vigneron ba yokokuta banzote beba. Ba nani ba pesi biso banzoto. Bokanga bibo ba tie bino nini na mitema. Mama Marie Yesu loba nano. Agomeka papa Adam na Eve péché na bango. Hein? Adam na Eve. Adam na Eve. Adam na Eve batu bapesi biso banzoto yo. Tango ba bimaki na mokili bazalaki na nzoto yo te. Adam na Eve batu bapesi biso banzoto yo. Le roi des rois Jésus-Christ. Yamona na bandako lo balikama mafuta. Jésus-Christ ndaye ko pesa biso nzoto ya Nzambe. Ezelo munene. Eloko nyonso na kati ya royaume ezali ya sika pona Yesu Masia. Yesu na yo. Yamona na zolo bana bino l'air nyonso. Jésus a eu deuxième Adam, mais un Dieu puissant. Na place ya Adam. Parce que Nzamba asalaki mokili pona Adam na mwasi na ye barenye. Asalaki mabele pona yete. Asalaki mabele pona deux personnes barenye. Mutu batu barenye likolo. Ya makambu nyonso eza likolo. Mais aujourd'hui, règne ezalaka lisusu te. Toloba aujourd'hui te. Ezalaki ndenge wana. Lelo ça a changé. Banyama balion bakoma kolia banyama baserpa bakoma komera nalo banyama te batu même ngungi akoma ko frapper mutu ngungi kakolali nye azola liso pongi te insecte lokola ngungi fourmi ezo soa yo okimi pe omoni muselenge te okimi nalingi ete okimi bande ko ngai tokomaki musika tro yango na foto linga Yesu yango na moni nga nazoloba mama Magdala yoga nga bien atende ngo bandi ko présenter biso eza pona honneur ya royaume présentaka biso au nom de Jésus-Christ de Nazareth le roi des rois. Ne mettez plus de nom. Au nom de Jésus-Christ, le roi des rois. Lelo na golobabwe. Po photo linga ye mingi. To tia ye liboso na makambo na biso nyonso. Epesi sens. Amen, papa. Mafuta ya bénédiction wana. Amen, papa. Ya wana grâce wana lobi. Papa na ngai. Asukula kingai. Après quand nazo solo na papa Bakana, pasteur Bakana, na rappelé ye, na lobi batu bako loba. Yo lobi ke yo osopeli mafuta yo moko me fo batu ba sopeli mafuta. Papa Bakana répondre loko lobaki. Loba likambo lobaki lobi ta na lobi batu bako komona ke pona nini yo moko mitie mafuta ole bacha yo mafuta. Amen. Lobana na mabele ni na Congo aki na capacité ya kotia yo mafuta parce que yo ozali au-dessus ya bato nyonso tout. Moto ana capacité te moto oyo ana nzota mabele ana capacité te ya kotia mafuta na Nzambe par rapport na niveau oyo Nzambe azali na niveau oyo biso bato tozali. Yo ozali le premier né de la création.
Un être humain qui est créé après toi, qui est venu après toi, n'a pas cette capacité, quel que soit le titre qu'il peut porter sur terre, n'a pas cette capacité de pouvoir te oindre de l'huile sainte. Na Yesu. Alléluia, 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 Hosanna, Hosanna, Hosanna. Toujours réponse. Toujours réponse. Parce que j'aime beaucoup être un homme humble. Nanga kozala trop simple. Nanga kozala trop simple. Ya liboso nzamba lobaki na ngai. Yo okoki komi présenter yo moko te. Faut ba serviteur na ngai bakende ko présenter yo na royauté ya David parce que pour nous la serviteur de Dieu faut batu ba yamba yo. Mais loko ba bengi oin, c'est autre chose. Cause à la serviteur de Dieu na oin, c'est toute une grande différence. Et zandenge mokote. Serviteur de Dieu pour servir batu. Mais oya nzambe za ye moko nzambe. Nangina lobelo omoko. Ba Israélite ba ponaki Saoul ponaza la roi. Et ça là qui volonté ya nzambe te. Volonté ya nzambe te. Volonté ya ba Israélite. Nzambe bi bon. Samuel tchaye mafuta. Pesa ye permettez bango bazala na roi na bango. Permettez bango bazala na mokonzi roi. Mais après ça qui bango condition. Lokola bolingi roi. Botanga mona 1 Samuel 2:8 ou bien 1 Samuel 1:8 et ça ba condition za wana. Accepter na bango po ba koma batia roi na bango. Ba ponaki Saoul po za mbinga mulai tout ça forme mais ça là qui choix ya éternel te. Mais azalaki oin ya bato mais nzambe a signé yango. Le fait que Nzambe a signé qui et comment qui est Nzambe. Mais la choix est Nzambe te. Exemple, Tolobaka, toute chose manifeste par la volonté de Dieu. Yo lingi obomamutu, Nzambe a signé. Mais ça choix Nzambe te pour obomamutu. Est-ce que tu os comprendre en haut? Et loko nyoso et manifestera par la volonté de Dieu. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Likambo nyonso na likolo na mabele e manifestaka na volonté ya Nzambe. Ezala mabe, ezala malamu. Makambo misusu tomonaka eza mabe, mais Nzambe amoni yango eza malamu. Makambo misusu tomonaka eza malamu, Nzambe amoni yango eza mabe. Bandeko nanga, tozala makambo kitoko, nazoyebisa bino o Molimo Santo, papa nanga azoloba nanga na kati, mais tozala facteur ya temps. Nazongi na likambo ya Saoul. Tala Saoul nega memaki bana ya Israël. A meme bango na désordre. Nzamba atindi kende ko bomelanga batu boy tout ça. Mboka oyo. Saoul a refusé. Tanga kena mboka wana kuna ba jeu esprit na ye, ba pesi ma solo. Na rwana bomaki eta kahika. A changé forme. Nzamba yoko yebse pa ya nani ya Samuel. Samuel a leli butu mobimba. Samuel a bi pa ndino zolela. C'est na rejeté déjà. Est-ce que Nzamba koko rejeté on a yemoka poni? Nzamba rejetaka on te. Nzamba kolongola yonde na mokili. Longwana mona na ya kopema. Nzamba rejetaka on a été. Nazo yebisa bino lelo. Ya ngono moni baliwa mususu eza Nzambe. Eza volonté ya batute. Nzamba longola batu mususu bando tenga malongolio. Ozongisa yo pe. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Ce que ça qui choix Nzambe, Nzamba koko boma. Choix na été. Nzamba boma ka choix na été. Moïse tolobaka ata Moïse asalaki kanda. Mais Nzamba boma ki Moïse te. Futo ye bakango. Wana ngana tanga ngo siko na classe. Batuna ki ba question est-ce que Moïse a kofa Nzamba bomie te. Akofa ki do ponane. Moïse n'est pas le baka aboyaki nani Nzambe tout ça. Mais Moïse n'était pas mort parce que aboyaki Nzambe. Non.
Moïse akufaki na vieillesse. Mingi ba passer mingi ba tede kama na yo kango. Menga na tangi yango na Washington na classe. Eza awa. Donc nzambe pa salisanga na tanga mwa muke. Mais oyo nga na lobaka na bino eza mingi oyo eza inspiré. Oyo na zuna yoki na vivre nango na nzambe pa. Ba université bazolo ba histoire ya ndenge mukile ezalaki, ndenge roi azalaki, boyo. Mais na kati ya mozindo ya divinité, c'est Eline Nzeza, nga na zoyebisa bino. C'est mon papa qui me fait ça. Oyo eza na kati ya kobombama. C'est papa Eline Nzeza Emmanuel. Po aza na kati ya papa na azobimisela ye boyo. Donc ozomona, siko esalaki nini? Aboy kotaki mutu aza oya nzambe oza moponami ya nzambe na lubi ya batute atatengami akozonga esalaki nini akufaki benemi bazu akenda ko kanga na nzela benemi fo ba lapide ye ayebise pa oyo mutu ne bazalaki ne wana boma nga sikoyo na dingite nzoto na nga ba faire souffrir dango ti pona pasaki mayele te okoko boma oyo na yo te abomi ye à la pepe na ye akena ngo pa David na bomi Saul akufi ndenge nini na boma ki bomi ndenge nini atinda kingai na boma ye po nzoto na ye souffrir te ya bimoko ko boma oya nzambe te allez bon qui s'est quitté ye David avait la justice yango no moni ko za la roi okoza la peine nzambe pour la justice yango na nzamba le na fonction na bokonzi ya David na peso justice ya royaume à David suprême juré ya David alors bino ba juge bino na royaume siko biso tout na royaume bino na royaume boza ba juge bino ba juge bolelaka boyokaka mawa mais bolobaka vérité donc faut qu'on loba vérité juge baza oyo nzamba tindaka na se po ba yako salisa mukili ba salisa ba konza mukili metango ba ye ba BBC bazalaki ba juge ya nzambe ba juge ya nzambe bazali bana na statut ya nzambe soki nzambe tia yo juge oza mwana na ye foto ye bakango yango moni psaume 82 ezolobela biso ndenga azalaki na bango na assemblée na likolo avant baya na mabele singa na yebisa bino nazala vo mukile salema makamso na so yebisa bino nzambe sa alagisa ngango na vivant yango na nzambe yango na lelo nazozongisa bino po atenga la sala juge suprême ya mabele yo kanisi muta ako kozala juge ayibiba makambo ata soki na yebite papa na ngalingi boye mais papa na ngazo tia makambo yebana na moment nango ozomona nde yango ozomona la parence trompe nazoloba tout le temps la péché na molimo santo te yango no moni Saul akufaki pona nini bokonzi na ezalaki volonté ya nzambe te mais nzambe asiniaki po Saul nani Samuel nde mutu atiaki mafuta na permission ya nzambe donc azalaki oyo ya nzambe nazonge pai na ngai na permission ya nzambe nzambe alingi nazala oin na ye tolobaki yango déjà tolobaki yango quelques jours passés que naza oin ya nzambe nzambe alobi oza oin na nga banda obotama ozala oin donc avant botama na libumu ya mama Marie oza oin ube oin toloba na prononciation na bino ozomona sikoyo nzambe po alakisa biso abandeli nga nano na parole nazali liloba na ye liloba mais liloba na komi mutu mais liloba na fo ba sanctifier yango a sanctifier yango na couronne na trône lelo a sanctifier yango na mafuta yango mafuta na tia kilobi na nzoto na ngai yango na tia yango boye na pakoli nzoto mobimba c'est ça ngai na sombaka wilo livre pona kolambela kaka bamaki
maki biloko ndenge wana ntango mosusu natiaka kaka wana monoko na pakoli moke na maboko na ngai huile d'olive na utilisa yango ndenge wana esili ozomona donc nazwaka yango lokola sanctification na ngai te pour vous dire la vérité mpo nayebi na kati na ngai molimo santo aza sanctification na ngai nalinga kozwa babien matériel lokola sanctification te ozomona nazwaka na kati na ngai parole nde eza force na ngai mais nasalaka oyo nzambe alobi soki nzambe alobi sala boye nasali po nzambe asalaka oyo alingi ozomona ntango natie mafuta na butu nango namonaki nini na ba 4 mpo nalalaka te na butu kolala nango ezala nalali partir ya 5 heures ou bien 6 heures ya ntongo lelo nalali 6 heures ozomona donc ntango na butu elekelaki nga lobi nde nayebisaki bino likambo ya kurwa ya munene tobandi koloba likambo ya kuruzi yango oyo towuti nango mosika yango oyo eza nanga pembeni awa tobandi asenema nango mpo toyeba keseke la croix tobandi asenema nango keseke la croix mpo jésus alakisanga médaille chapelet ya moke croix alobi biso nyonso towuti na croix oyo serpent telamaki na forme ya mutu mundele donc mundele moko ya moto diable abimisaka banzoi nayebisi nzambe alobi na nga atelamaka epai yo lobaka yo permettre atelama epai nga nalobaka ozomona me nabangaki te je n'ai pas hyper soki oza na komba jésus kobangaka te nazoyebisa bino événement ya lobi nayebisaki bino te nakoloba yango au nom de jésus soki apermettre nga naloba te nakoyoka ye nakoloba yango te mais tant que je parle papa nanga soki apermettre nga tiki nga naloba nakoyebisa bino yango ozomona donc kobangaka te banga nzambe kobanga mutu te mutu aza lokola yo kobanga banga nzambe omoni naza koloba nini donc nazoloba likambo ya mafuta nzambe ndenge alakisa likambo ya fondation ya croix si tosali baconférence ya nene ya kolakisa bino ke mokili ndenge eza wana fondation nango eza croix mpo nzambe asali mokili na forme ya motu mpo ye moko mpe aza motu azwi forme na ye apesi na biso nde yango ozomona eloko ezosignifie symbole monene oyo ezosignifie symbole monene donc okomona awa otie mosapi awa ezokota lokola terrasse donc oyo eza ndako ça c'est la maison oyo ça c'est la maison ezalaki pembe ndenge mpe ndenge nasalelango bo ndenge ezalaki ça c'est la maison mais okomona croix eza wana incorporé depuis la fondation nde yango nazoloba mutu nyonso oyo abotami na mokili oyo aza na croix na kati na ye wana nazwaki enseignement wana ntango na mataka na loboko ya nzambe namonaki symbole ya alpha et l'omega namoni symbole ya symbole ya justice ya oyo batiaka na baparke wana ya balance na justice donc nzambe aza juste na makambo na kozala juste te azali juste et puis aza bon agira na loboko na ye eya kozalaka juste yo osali ye mabe te ya kosala ye mpe asala mutu mabe te mutu nde azwaka mabe na ye moko ezongeli ye donc ozomona ya misato liso wana namona yango na loboko na nga soki natali ezalaka na loboko na ngai yango nalobaka ta main sera découverte liso wana ezalaka na loboko na ngai ozomona kombo oyo okomona nzela oyo awa c'est le nom de linzeza naza na basenema oyo awa soki na kebo eza epe yango nalobi ngunza to nganga to prophète moko akokobanda kobikola yo mais faites attention loba abikola yo oyo molimo santo azoloba na ye oyo esalama na kati na yo tout le Seigneur a été déjà fait pour nous nyonso oyo tout ozovivre ete kokisama nzambe asala yango ndenge vi yo koza na chance yo kobala bo yo kozwa boye yo kozwa boye yo kokofa wana eza biloko moko bapérime mais la bénédiction de l'homme Dieu l'a déjà faite asala yango
esila ezawa eza so esika nini na misu na yo eza so esika nini na mutu na yo eza so esika nini na se ya makolo na yo oyo tobengaka kitambi na se ya makolo na yo oyo ya droite nde place vie à venir na yo ezali ese toloba yango nzambe abombi makambo na biso na kati na biso moko yango nalobaka j'ai créé l'homme à haut niveau. À haut niveau, nzambe asalaki moto à un niveau supérieur. Nous portons son image et sa forme, pas par sa volonté. Et boy kaka pour volonté opona, mais wana ye kaka boy. Eligio, c'est l'amour. Ozomona, ce qu'on fallait na pesa bino histoire na ngaya lobby. Na pokwa awa mais nous sommes là demo ba yakana ba onta na yesu na za homme spirituel pe na esprit ba yakana ba mona moni pe na demo tam susu papa na kati na Emmanuel tam suye pa zoloba alubi na yesu bino azo frapper ba tunazo yokaye ngapo mona na zuma bogo na tebo azo frapper nazo yokaye au nom de Jésus na mungongo na ngai kaka na fa na ngai. Tant que frappé, naïbike mona naïe peut-être face se reposer mouké, ya zurele. Te bon zambe, eza malamu mingi. Ya wana lobaka, nazana bino pendant votre absence. Dans votre absence, eza makambo belé. Tant yo lali pongi. Mais ya azana yo. Tant yo zate na bana na yo. Yo surveille bana na yo boy. Ko simba te, mais tant yo zate. Ndana o surveille bana. Posez la question. Tant yo zongi na mabele, ndana ko batela bana wana. Posez la question. Ya wana photo zoe numéro 1 na vie na biso na zongi. Lobi na mona kana ngai ba demo, ba esprit ndenge ba yaka tamso na fana nga bona mbeto. Bazoya nazo mona bango ndenge bazo kota. Batushanga mingi na motema na ngai. Babokela nga ba flesh. Basala ngo nyoso balingi. Me papa na nga loba nga ba yebi yote. Yango na nga na tourna ngo boy na lobi. Oyo bazo sala nga. Bazo mona papa na ngai te. Oyo nzamba loba nga na zo misela ngo pa na ye. Na nga omitia na place nzambe te pour vous dire la vérité. Mais nzamba ebike na za ye, mena ngana zala ndenge Christ azaki na mabele. Ozomona alobi na nga jour mususu ba attaquer nga sérieusement combat penza baya akana motema. Ozomona me papa na nga asa fanda na nga amona ka bango papa na nga nda bunda na bango matika ka bango basalo balingi basala papa na nga lobaka nini bayebi yo te yango na basala ka yo ndenge wana. Ça c'est vrai. Est-ce que Satan ayebi nzambe? Ayebi nzambe te. Soki Satan ayebi nzambe akobundisa bana nzambe te. Azoninga boma bana nzambe asilisa bango. Congo c'est le pays le plus élevé du monde. Mais tala ninga bundeli Congo. Est-ce que asilisi Congo? Asilisa yango te. Satan a permettre bamboka musolo kwa la États-Unis ezo ngenge pona Israël. Na uzonga suna Israël. Omoni mais or que Satan azako yeba te. Nzamba permettre ngo que Satan asala Congo ndenga sala ki Job. Ndenge pe Yesu a souffrir pona biso moko mona ka passer lokola Yesu azate na lobango bien. Job ayeba ki teke na vie na ye a souffrir. Mais Jésus tant abota me ayebika ko kufa ko souffrir. Job bayokisa ke sonite na batuto na nini. Mais Jésus bayokisa ke soni. Alataki basoni na biso. Alataki ba malheur na biso. Alati luana. On ne peut pas comparer la souffrance de Christ à quelqu'un d'autre ici sur cette terre. Mutu mususu pe na kena na 3e degré. Mutu mususu asala mabena ye. A mérité mabena ye. Salaki bako beta ye bako pinir ye to bako boma to nini. Mais Christ n'a pas fait le péché. Il faut to ye bakango. Donc on ne peut pas comparer ce que Christ a souffert
aux autres. Non. Tu comparer à moté. Nayoka histoire moko na témoignage ya Tiffany. Moi no bazaro benga ceux qui oya zalo ba kufa 3 ans la buki ceux qui ça kufa ki tout ça do boyebi histoire na tuna ki nzambe. Nzamba lobi akufa ki ma vérité akufa ki te. Donc elingi ko loba bato ba mona ki akufa ki mais nzamba yebi ka akufa ki te. Ce qu'on appelle la mort, ce que Jésus a, ce n'est que l'Éternel qui peut te ressusciter. Dans la condition où on a lingi, nega la musaki Lazare. Ce que Jésus la mort, c'est lui qui peut te ressusciter, ce n'est que Jésus-Christ, pas quelqu'un d'autre. C'est par l'amour de Jésus-Christ. Ce qui nous a lingi, na foi na yo, oko la musa kufa. Et ça problème c'est le moko. Donc comme ça bisoté. Pour Yesu sana, mais ce qu'on a sepé la guité. À lobby, Yesu père à sana qui yango ndenge ya sali yango. Mais comment toi tu peux comparer ta mort avec celle de Christ? Donc et là on a sepé la guité na wata mukete. Alors bato ba comme on a ndenge on a soka sali, ba sali c'est repentance cité. Vie na ekozala mabe na kokufa ekozala bien te. Faut faire attention na maloba otozo bimisa. Maloba ona eza condamnation munene na kata vie na biso na mabele. Faut faire attention na zongi na histoire na ngai. Lobe ezalaki terrible. Nazomona bato bazokota nzamba pekisinga na loba mote. Alobi na tikango. Na yebisaki bino ndenge nazoloba bo Seigneur a permettre nga soka permettre nga te na loba mote. Et c'est le cas qui nango nzamba zu victoire na ye sokoni mona na ye mafuta mona na ye gloire na ye mon sami makamusu seye omona yebisaki video bino nazoloba papa na nga permettre nga soka permettre nga te na loba mote. Yango na yebisaka bino eloko nyonso ningo sala méditer. Na méditer devant bino na Nzambe. Nzambe a répondre, ne parlez pas ça. Azana makambo ya lobelanga nita bi oya Samuel loba pour une histoire ya bien. Ozomona donc na kolobate pour eza bokoyo kamawa makambo lega ki lobi mais na kolobate mais papa na nga longa kiam. C'est la raison pour laquelle a oenga le susu makasi un mwana na yo alobaki na ngai oyo avant wana ntango bitumba wana ebandaki alobaki na ngai bazoyeba yo te epa alobi bademo bazobundisa esprit créateur bazoyeba ye te kasi esprit créateur mwana yebisa bino makambo so eza te na jour ya le 4 ya le 8 janvier oyo elekaki na le 8 janvier komba eyaki tina ndako na ngai nakanisi papa na nga permettre nga kaka oyo na ngai naloba lobi na koloba wana sute ndenge naloba ya le 8 janvier kaka na le 7 déjà basali pio na bango babwaki nga neti nakota na ravin na ye vraiment na bando kota na ravin na sutuki nakomi ndeke na bimi na bimi na ngai nakomi ndeke na bimi yango moni Kristango balingaki balapide portaki disparition yango na papa na nga loba langa oza liloba bakangaka ye te musala tozosala feza la volonté ya Nzambe nazoyebisa bino lelo musala tozosala il faut ezala na yo volonté ya Nzambe nalobi il faut tia Nzambe na yo liboso. Est-ce que bozolanda nga bien kolanda sentiment ya nzoto te sentiment ya miso ya bato te. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Likambo oyebite atanga fubi na yebite papa na nga lobate na yebite
Soko oyebi te. Kanga monoko. Kolinga pe o convaincre batu te. Non. Molimo Santo nde a gagnera place na ye. Soko yo lobe convaincre batu obebisi nzela nzambe. Nde ba point nazo ebisabino. Lelo na solo na mona nga moko. Na sepeli mingi na likambo alobi na oloba kombo na ete. Na ansa zokanga. Alobi papa oyebi. Na ngana aloba likambo na nga oya yo na famille na nga. Me na mona kasoki na lobi bako tianga na ba trouble. Bako sepelisa nga te yango na garde yango na medita pona bango. Ese na yoki na kati na bino bolobi ke bana bazolinga kutu koloyoka ta kombo na yo te. Bana bazomena se ngai pona yo. Osomona Christ alobi yango na Matthieu 5. Oyo eza na Matthieu 5 alobi bo banga te soki bazo faire souffrir bino. Bako persécuter bino ndenge pe ba prophète o ba yaki kala ndenge ba persécuter ki bango. Donc biso ba tutoza na royaume il faut tondi ma persécution. Il faut tondi ma yango. Yango mona yebise pa mona nga wana na besoin la sagesse hein? Ah donc oso reconnaître qui va ko persécuter yo mais batum so balingi persécution te ça c'est vrai. Ce qui va persécuter yo accepte. Banda ko méditer avant yo banoloba nzamba lobele soki ndenge nini muta koyaka donc ebile elo nini kwesa muto. Ne précipitez pas muta précipitaka yango na muta koyaka ko précipiter te. Na ebisaki a rappelé nga likambo ya corona. Zela to sisana no likambo ya o etozolo boyo. Na Yesu alobi na lik royaume ko ya équatiré présence ya batute. C'est ça le royaume, ce qui tout le monde. Mais pour na oyeba que ça royaume de la kati ya royaume wana okoyoka jila okoyoka yango quelque part te. Okoyoka yango quelque part te. Okoyoka yango quelque part te. Et donc ozo bundisa bino na kati na bino. Po ba misusu ba kote déjà na connaissance ya parole. Mais connaissance o kote na kati na bango et comme problème pour pas comprendre le royaume. Et ça la ngwana et comme confusion parce que so sur connaissance yo zwaki. Ngai moko pendenge moko botuna nga question wapi connaissance na yo na ba musulman. Na kanisi yanga ezalaki eza plus pire que bino. Pour nos musulmans jamais bandima que Jésus est le fils de Dieu. Le bagaza prophète en Zambie. Il ne croit jamais Jésus est le fils de Dieu. Jésus est un prophète, le prophète, le Bézaï, tout ça, tout ça. Au moins, ne pas minimiser parce qu'ils ne le savent pas. Papa Lobananga, beaucoup m'ont rejeté parce qu'ils ne savent pas. Donc, nous devons comprendre que manque de connaissances. Mais bateau yo bazo déjà connaissance sur l'équi, le col ngala zoki ba musulman. Il faut au sonder connaissance na yo ya royaume. Faut au sonder écriture ya royaume. Faut sonder parole ya royaume. Soko sonder ngote, oko comprendre ka royaume te. Na solo na maman moko mikolo na Canada. Ambila papa. No bundi qui est l'inceste qui est oyebi na seka kaka qui est l'inceste qui est l'inceste na bosi réponse on a sur réponse ngabi continuez à demander qui est l'inceste mais nzamba lobi les épreuves donnent de grands témoignages ce qui témoignage c'est combien belé mukini mobimba yotika likaka qui est l'inceste. Qui est Elinzeza? Ah, aïe, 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 faites attention. Je ne force pas. Je recommande à demander à Dieu. Personne, aucun homme de Dieu, oya lobaka likambwana. Peut-être bazali,
Mais nga na yebi bango te na mona te. Soki na mona na koloba bazali, peut-être bazali. Je recommande que demander à Dieu oya sala yo. Je recommande demander à Dieu. Na mona pete na misu na ngai. Mutu azwi Bible yo azo jure. Il jure devant la parole. Na Congo, tant na kendaki. Pona ebiki malobonga la lobanga batu ba sepela la ngote po bazani idéologie mususu oyo te, oyo eza makambo yesika. Le serviteur de bonnes nouvelles, babenga ekutuna nezoloba. Na nganzi na Jean. Na Jean 15, oyo alobaki nanga bokonzi na yo eza na Jean 15. Na kanti na verset 26 oyo nazoloba. Le messager de bonnes nouvelles. Le messager de bonnes nouvelles. Maman Mouya a eu un problème pendant 22 ans. Peut-être 32 ans. Mais Maman Mouya a eu la grande ensemble. Maman Mouya a eu l'église bonne et belle. Il y a une église. Et puis ça conflit même dans la famille. Il y a eu Luka. Il y a Nzambe. Mais azwaki tant on a semblé na ndaku na ye ayebaki na ye kakati a continuer ko tuna nzamba lobi na ye ye wana yaki ko sambela na ndaku na ye et quoi tirer yo attention te que y a cette impression pour oh le mais oui ya solo to bana ko non yeso ele liboité non yeso ele muyibi pour bien vous parler ndenga yaki ya liboso ba yebi ke Christ akobotama. Maintenant, il n'est pas venu comme ça. C'est différent. Emmanuel. Il est venu différemment. Parce que ce qui concerne le jugement, le péché et la justice, il est en train de juger. Jugement. Bako reconnaître yete, mais lui est la vérité de l'Éternel. Na lomwe wana nde wana bomoni mafuta toti lelo lobby à partir de lobby échanger atmosphère ya royauté ya Nzambe na mabele kembo na Yesu toko lobby lango mingi te, mais les actions de Dieu vont nous montrer les actions de l'Éternel. Les épreuves de l'Éternel vont nous montrer. Et c'est Bandaki déjà. Quand on a solo vont, ça a déjà commencé. Et Bandaki déjà. Bon, n'a qu'un point où il y a. Donc, le nom a la prophétie, le lot aux lundi, maintenant c'est autant en lobby. Parce que pour na ningina ou mela sous mingi déjà tout comme 15h51. Wow, donc RDG pour ça ni mingi. Na kende na situation na solo la gina mona ngana mwasi situation ya kozonga na Congo. 3 ans 4 ans fatine de la biso vidéo wana akotango directement na Gloria ou bien na révélation kotango na Gloria na révélation. Tu parles qui makamba ko zonga na mboka na kanisi na za muta liboso ya kolobango kolobango publiquement batu balobanga na bango kimbanga lobaki yango pe mais na kolobango ouvertement lisusu que faut to zonga to préparer to loba yango na ba réunion na biso na ba prière na so to loba yango mais Congo asosola ki yango te. Mais les loba congolais, comme le bango pona nini, pona corona kagate, pona ba vaccin te, et bah tu vas comme ko titi la kubanga, pona yango kakati. Toujours il y a une impression. Oye tina kamutu, po mutasala likamu par la force. Nazo ebsebi na solo, mais tant on zamba solo ba, tozonga, to kipango te. Tozonga tango bandiko bela moi likambo bandiko batunyo se photo zonga batunyo so bandiko tremble na Isaïe 51 to tangi ki mo recommandation Nzambe alobi ne précipitez pas rentrer na so ebsabino Dieu est capable
de nous faire rentrer. Na lobby bien. Nzambe akotika bana na yete. Soki toko zonga. Toko se to bana ko zonga déjà. Ngai déjà ndenge na za awa. Na za pena donc na Congo. Eloko nene tina na zonga. Yaki pona mariage ya mwana. Ezaki pona eloko musulite na fandi inane na kipetika na pena na ta la famille. C'est normal. Na fandi inane papa mafuta pe. Akendeke Congo. Akendeke pe kota la famille na ye. Aza marié, aza pe na bana. C'est normal. Et donc zongi sekinga ya ngona natala pe famille na nga. Mais tango na komi awa déjà c'est bandaki. Pour l'aéroport na transit ya 10 kuna déjà ba masque ba viezo kende sous chinité mais na kini wana ye banaki te. Ozomona. Et bandaki déjà 2 semaines, 3 semaines après inondation ya maladie wana na mokili. Mais déjà c'est bandaki. Ozomona. Yango ne bloqué nga awa. E bloqué na ngope nga ite. Minde na lingina tango nzambe ayeko yebisa mama Jolie amoni nga nazo yebisa yeke papa na nga tindeli nga tricot uti likolo mais tricot ya États-Unis. J'ai compris directement que na fanda nanu pour tricot eza t-shirt. T-shirt elingolo ba relaxer. T-shirt ezo relaxer biso relaxer na yo na États-Unis. Pema na yo nanu, pema na sala makambo yo zo sala. Ozomona. Et puis les États-Unis et puis c'est biso moyen ya ko lancer ba vidéo parce que aweza pays moko développé na ba mouvement ya ba internet to zeko na kin to zeko na ba difficulté ya ba réseau tam sur réseau kimi boye et ça cause la problème mais tant que dans les États-Unis ils ont facilité biso net lelo to na Zoom donc to comme na Zoom to zo développer ozoma donc nzamba linga ina fanda pour te progresser na ba réseau mususu o eza normal. Mais biloko na nga ndako na nga eza na kini. Na teka yango te, na pesa yango mutu te. Eza na kini. Papa mwe po ayo yebisa papa mafuta. Abombela nga biloko ne pa na eto yokanaki. Biloko ne za sécurité. Eza na Kinshasa. Ezo zela ngai. Nazo kende. Par la grâce du Seigneur. Na kozonga mouvement na nga ndenge tozalaki. Makambo te victoire na biso ekokokisama o ese kokisama na croix na puissance de la croix l'autorité de la croix la croix wana zate o ya kolongola kuruze wana azalité kuruze wana ezali croix wana ezali banga croix wana ezali mwinda. Amen. Donc ça c'est que croix spirituel. Donc on a croix isa boete. Mais et donc on est dans l'axabiso ezali croix. C'est la puissance divine de Saint-Esprit Alpha et Omega. Donc na micro na ils ont reflété à epai na ngai. Donc ils ont fait ça ba double son. Alléluia. Bon amone c'est le lomwe. Donc ozomona. Donc croix wana ezali la puissance divine. Puissance divine ezana mafuta. Bénédiction, ezali le pain de vie. Ezali banga, c'est la croix. Libanga de ebuki nani statue ya Babylone. Ya mona statue ya Babylone eko sila bien. Oh yeli ngana mutema sekoyo. Likamso yeli ngana mutema bon zena répondre nano. Oh nano ya kozonga, ne précipitez toujours pas. Nebi sabino. Même ce vaccin na tindi bato bazwa vaccin te. Boba nga pe vaccin te. Eko boma bino te. Nous avons un Dieu capable de nous protéger. Au Yébi Congo, na kendaka na maman hôpital, ça fait 4 ans, 5 ans. Docteur a traité qui maman za américain. Tuni boza batomboka nini. Congolais. Alobi Belgique a salaka vaccin moko. Il fallait ba Congolais ba sila. Mais to kamoka ndenge nini ba Congolais ba sila te. Ba benga ka ba autorité ya Belge na États-Unis.
pona ko blâmer bango basala susu likambo ndenge wana te. Ba blamaka Belgique makasi biso to tozo ba mangole wana et pas evimba soki ba chefe vimba ba pota ba effectuer ça ko na mangole wana et koko fanda no vina yo peut-être 5 ans pe et ça na yo pota wana et cela na miracle ya Yesu. Est-ce que tu kufa soki nzamba lobi okufa ndenge na pesa exemple moko ezana soki papa moi poisana pasteur Jean Christian ozana pasteur Jean Christian papa moi poisata aza témoin papa moi pour na bandi nanu papa moi pour amona ki mutu toza ozane na ndako azolinga ti la poison azolota na ndoto mais mutu wana tozalaka nde na ndako na koloba kombo te aza kolala na ndako te mazango ya na ndako azozonga mais mutu wana ye mpe azolotela papa mwepu bandoto mpe compliqué papa mwepu azolota bandoto ya compliqué nga na vie ngazomona songi diable akoti awa diable akoti awa qu'est-ce que j'ai fait na fansi bango mibale nabi te boza bana papa moko mama moko Yesu Christ aza papa na biso to ye awa na kombo Christ. J'ai compris directement que Satan a créé le royaume. Satan a fait la division dans le royaume. Quand on a dit quoi? Si on a dit que tu as songi. Mais moi, on a dit que tu as mais na méditer. Nathalie, moi, on a dit que tu as sali. Na kokoti kaya kendo kufa boite. Face à la sauver. Mais dans ce cas, moi, on a dit objectif na ye libali zalaki te na divorce ki mais lelo na zo sabi na sala ki mariage na ye azoki mobali mususu abali déjà biso na royaume ato bukana tu vas être sauvé nanga na lobelo mususu awa ndeko moko na koloba kombo te aza passer akola na ndako na asa kolala wana alali na tongo tala famille mobimba baso yamba iye ko tambula tout ça ngana yebisenga bi frère ndeko so kende faites attention mais makambo bele na maboko na yo nalobi komba mutute nzamba so la sanga ozala ba dossier bele faites attention mais tant azongi na ye seigneur ayo yebisanga ye obi papa wana m'empoisonna qui est déjà angai pe akufa mais grâce pas akola na royaume so kala ki na royaume te soki akufaki baninge balobaki bampoisonne na royaume mais ye moko abosani groupe ya bato ye azala komema aza kotambola na bango abosani kongo wana eza jalousie makasi ya kongo wana eza jalousie makasi ntango nayebisaki ye adutaki yango te alobi eza solo mpo amonaki bilembo nango il a été empoisonné mais nzambe alongolaki yango ozomona tozalaki wana na salon wana bapaya baye mese ezalaki wana biloko kolia eza ozala wana bapaya fa bakende na toilette na bango bazolekela wana na kote ya mese ya biloko kolia ezalaki danger mpo na biso mais nzambe azalaki na contrôle yango ezalaki danger bakoki koempoisonne bato nyonso bakufi bato baza koya na bambaso na bango ezotoboka na lere wana papa Jacques Christian Zarozana, papa Mofuta Lali. Maman meta sa témoin à quoi témoigner, likambo ya bambasu. Mwana kako moko ya ko ya miniser na biso. Iye pas la katake na mbasu na bibi kuta ezonga sute. Puis ezo so bango tante po ka. Na lero wana zo kauka. Okoti ko kauka. Tozona likambo na mututi. Ozomona. Yango nde na lobi likambo ya coronavirus. Mama Karim Limbaya mona na ngai aza témoin tombanga yango te toloba kaka au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mama na biso moka wuti ko témoigner wa azaki na hôpital na tikaki ete ngana papa na to tikaki ete azaki na corona baza ko tchepe ba sonde eza le sous-souté abimé hôpital a témoigner ki yango. C'est le royaume de la vérité. Nasa comme kumisa te mais nazo kumisa royaume yango na toyemba kanzema kombo ya Yesu ezali monene
Nguya ya Yesu ezali makasi. Kombo ya Yesu ezali monene. Nzambe na Yesu bazali se moko. Kombo ya Yesu ezali yangaye. Royaume oyo ezali yangaye. Royaume oyo ezali makambo nanga. Makambo na yo. Ezaya yo. Et pas yo zali oza royaume. Jésus-Christ a parlé, le royaume est encore vous. Le royaume est parmi vous. Quand vous l'acceptez, tu deviens le royaume. Nazalo kola ba passer ba orgueillete faut ba kumisa kaka ye. Non. Nous sommes de la maison de Dieu et nous portons Dieu à nos mains comme ça. Tome makaye na mukongo, tome makaye na lipeka, tome belisakaye miliki. C'est le royaume d'Emmanuel. Donc c'est ça. Le monde tremble à cause de ce que Dieu a dit. Le monde ne me verra pas. Le monde ne me verra pas. Ce sont là qui ne verront pas Dieu. Ici, c'est la terre des vivants. Le monde ne me verra pas. Vous me verrez. Vous me verrez. Vous êtes dans le nom de Jésus-Christ, le royaume de Dieu. Encore le royaume de David. Amen. Osomona. Pona nini bozo banga banga. Balobi na yo, okosala suite pose vaccin te. Tu t'en fous. Nzambe na azali ye bango te bato bando lesa yo depuis mama botaki yo. Non. Non, ko banga te. Na kena deuxième plan nango. Soki epesi. Mais ngai wana na koloba te po kotona na telemeli Nzambe. Que Nzambe akosala ba makambo ya minene et ko permettre ba passer à mindele te. Pona ko détruire mokili. Non. Ça, je dis non. Non, non, non. Et que mate au nom de Jésus-Christ. Natie kombo Nzambe. Bango déjà c'est babukani. Bango déjà c'est babukani. Biso to bukani te. Bango c'est babukani. Biso to za ko vivre. Parce que il est la vie. Nazomona na royaume za na batu mususu. Nano ba comprendre le royaume te. Yangona mawaranga eza esika wana. Mais biso tozonga simate pona bato bazo comprendre le royaume. Nous faisons que avancer. Tozonga simate balinga bandi mate. Emmanuel est venu sauver. Mutako longo la plan ya Nzamba zate. Cette nation a trop souffert. Nzamba zo sala makambo nyonso yo na kati ya mona ne elinzeza. Pona Congo lolo etelama le suprême ya mokili nakanisi nangana loba so eloko mo poto pe mawana me kama on nangana loba so ki bo rappeler ngana ebité tona donc côté ya vaccin bo banga te bo kanisa on kutu te au nom de Jésus ko ki so ba bi ko zo na yo te yango azanzambe vaccin zanzambe na yo te bato ba kufa kaka ndaso kende nini bato ba kufa. Donc ezana sens mo te bo mona yango e ko protéger bino po ba malade. Non non non, ezana ba maladie mususu se bandeke ezana nzela. Est-ce que bango se ba moni tener nango? Est-ce que c'est ba moni maladie na la plus grand que c'est celui-ci celle-ci qui est aujourd'hui corona et c'est ba yebi nenge ko ça. Ça ko la pongi. Voilà, et là on a na lo ba yepona na silisa na bino. Oyebi croix ya Jésus eye ko bebisa position mokili. So totali États-Unis eza mboka oyo ezwa grâce ya kozala soda ya mokili. Et pas y commandement e wutaka. Nde e pas y ba Américain ba ke ko bebisa. Et pas y commandement, tu comprends de l'on a la zoloba. Et pas y siège y Amérique zalaka. Pour nous avoir ba décision ya mokili mobimba. Président américain a une décision, mais faute décision et wuta kuna. Oyo bazo benga constitution na bango.
nayebisa bino place représentant ya bato lelo bakomi na siège numéro 1 place nde bakendeki kobebisa bafandi na babiro na ye bazo bolandi yango. Cela nous dit que Jésus est venu signifier konyata autorité nyonso ya mabele ezopesa biso bilembo autorité za lisusu te. Esika yo lalaka na mwasi na yo baye kozwa mbeto wana bakomosakana nango bakomi kopie yango bandeko na nga. Est-ce que nous comprenons? Est-ce que ezolobela biso te? Ezolobela biso te? Tokomona poto bolongola baide ya poto. Kanisa Israël pozala ozwa mapamboli ya 12:3. Kanisa Israël, je te bénis au nom d'Israël. Le Dieu d'Israël, je te bénis au nom de Dieu d'Israël. Je te bénis au nom de Dieu, au nom de Dieu d'Israël, et tu es béni. Oya kopambola yo. Amen. Kombola ye. Oya komodir yo. Nana komodir yo. Attention, je te bénis au nom de Dieu du Congo. Tu es béni. Congo et Israël, même chose. Je te bénis au nom de la pierre d'Israël. Tu es béni. Amen. Je te bénis au nom de l'huile de sanction d'Israël. Tu es béni. Mon peuple périsse par manque de connaissances. Aujourd'hui, le peuple du royaume est en train d'être rempli par l'huile de bénédiction. La pierre de défense de l'Éternel est avec lui, avec vous. Na kombo na Yesu, na zongi si lilobe papa mandefu, na kombo na Yesu, tolobi amen. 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 Papa. Amen, papa.